glorieuse encore que la première. Alléluia. Il y a son
Tobele mele, na elikia ene,
epai ya mokonzi oyo akopesa kabiso olamu alimbisa biso mpe akabela biso makabo na ye. Bandeko, tozali awa biso na biso ba Kristo. Bandeko basusu batiki biso bakomi mboka Nkolo Nzambe. Tosambela motema moko na bango mpe na basantu baso. Libozali ya misa lisantu lisangisa biso o libota lioko. Santu Maria, yo moboti wa Nzambe, tala losambo na biso, zala mpe na baebanso bakokonzela libonzali ya misa lelo. Santu Joseph, yo mobateli wa biso, tala losambo na biso, zala mpe na baebanso bakokonzela libonzali ya misa lelo. Santu Bernadette, yo mokengeli wa biso, tala losambo na biso, zala mpe na baebanso bakokonzela libonzali ya misa lelo. Basantu balikolo, bino bato bokomona Nzambe, talani losambo na biso, zalani mpe na baebanso bakokonzela libonzali ya misa lelo. Nampe bino bankoko ba biso, bino bayo osalelaki Nzambe na motema molamu, talani losambo na biso, zalani mpe na baebanso bakokonzela libonzali ya misa lelo. Yesu Kristu, mobikisi oyo abota biro kati na biso. Ebo mbona kopa,
Dumnezeu.